Mbote balandi nyoso ya Congo ya sika 1.com wabino molobeli Johnny ya impi l'homme à la tête de Jésus mbote le loto ya mbili susu mfumu ya impi na ebandeli ya mbula tozali le 1er janvier 2015 oyo balobi 2015 ye na makambo nango kasi tourobanda na nkopesa mbote pe ba meilleurs vœux na ba landina biso nyonso na Kinshasa na wapi na Tanzanie na Angola na Lubumbashi Canada États-Unis Japon wapi Kenya bipai topesi bino ba meilleurs vœux mbote mfumu ya impi yenge ya impi maswa pe yenge na bino banso bande ko balandi ba meilleur v bino pesa ba meilleur vt te toza na kati ya matanga toza na kati ya guerre soda na kati ya guerre pesa ka ba vt ti to sikola mboka nde wano sepeli baninga bazo kufa yo o pesa ba v yo za ko bina yo za kati na ba distraction biso tolonga ba etumba nyonso o congolais a bunda yango. Donc, na bon koko na biso soki tozali na matanga tout ça la fête. OK, merci Kasim Fumu ya impi. Lelo tozali boso ya caméra. Tozali ozali boso ya micro oyo et lobelaka batu. Mingi mingi bosolo, ozali boso ya peuple congolais, ozali boso ya nintu lobara peuple Congo oyo ezali ba ba peuple Congo ya mboka na biso ya Congo, peuple Congo ya Angola, peuple Congo ya oyo biso to bengaka ya Congo Brazza oyo lobaka olingaka Congo Brazza te obengaka ngo Congo ya koko makoko ya roi makoko. Donc ba e banso bazolanda biso ti na Congo ya roi makoko, Congo ya Gabon, Congo ya Angola, Congo ya Kinshasa na kosenga yo vraiment ozala sincère oloba bosolo se bosolo liboso ya bandeko nyonso bazali kolanda biso, bandeko nyonso oyo bavandaka vraiment bazwaka tant na bango pona kolanda biso ba msuba mona ngo maseki moi ba blague mais ezala ba blague te eza masolo ya solo kasi ndenge tozali awa tokosenga ozala sincère liboso ya balandi nyonso na ba balinga kao na ba balinga kote na ba ba kotalumba la liboso na ba konzi ya mboka na ba konzi ya mboka te na ba combattant na ba peuple ozala sincère liboso na bango na mituna nyonso na kotuna ozala sincère liboso na bango na kombo ya ba peuple fondateur ya royaume Congo na kombo ya ba descendant nyonso tu ya ba ancêtre na biso wana tokozala se na bosolo kati na monoko na biso mai makoloba oyo kobima na monoko na ngai ekozala bosolo na kombo na bango nyonso ba ancêtre na biso ba peuple fondateur ya royaume Congo parce que ils sont bel et bien là biso tozali ba descendant na bango nous existons et nous existerons toujours. OK, merci eloko ya liboso na rotuna motuna tomona ki Jean-Claude Muyambu ayaki awa ba ezati na natanga ba kombo bande kote akindaki komona ba mindele pona kolobake koluka moye ya kosikola mboka ndenge bolobaka mikolo nyonso ba mindele bayebisaki ye pe batunaki ye est-ce que omoni ba combattant ye alukaki pe ba combattant akutanaki na ba combattant wana ezali ndenge bandeko ba combattant nyonso nakutani na bango balobeli nga akutanani na ba combattant akutanani na ba couche nyonso ya ba combattant kwa bandeko ya koto ya ngambo ya ngambo ya ngambo ya kutani na bango kasi yo etant que mobundeli pe ya mboka etant que molobeli pe notion de la nation opesaka mayele osalaka makambo ebele osengaki ba komando bakutana basangana tututu makambo ebele osalaka est-ce que Jean-Claude Muyambu akutanaki na yo
soki akutanaki na yo bosololaki nini, soki pa kutanaki na yo te yo koloba nini mpona bandeko bakutanaki na ye, eske ezalaki malamu to mabe? Matondo bandeko, bomoni etumba oyo tozali kobunda, komba oyo ezali komba moko ya PV ya longo, komba ya molimo avant tout, komba ya mpungu tulendu akonga mungalinja, komba vidi mukili nzambi ya maweja, ezali komba ya ba diplome te. Pona ba diplome batu ba pesa rango batu oyo pe ba rubundisa biso kaka. Ye bango o bakende ki kuna bakende ki pona kukuta na mindele basala bango ni bapesa bango pouvoir. Soki bakende ki kukuta na mindele pona ba maître na bango, ba maître du monde ndenge bango babengaka, bakuta na bango bapesa bango pouvoir. Bon batindi bango lisusu epai ya ba combattant pona avant bapesa bango pouvoir bakutana nanu basolana ba combattant ngana ko tuna boye. Est-ce que ba maître na bango, ba maître du monde oyo ya bango monde satanique, est-ce que ba yeba kite ke komba o eza komba ya PV ya longo avant tout? Pona nini batinda ki bango te bakende ko kutana na batu oyo ba bundela komba oyo na molimo, batu oyo tata mokeli aponaki na nzela ya mvuluzi kimbangu ba bundela mboka o mboka wana mabele ya Congo, bakutani na bango te? Komba oyo tokubunda ngo a 8000 km te. Ya solo biso tozali awa pona kocha pression awa na mikili oyo bazwaka ba décision ya Afrique. Parce que bango balingaka te ba touche ba électeur na bango. Lokola ba télévision na bango e bomba ingakolo ba bosolo ya oyo koleka na mboka te, yango bomona ke biso to telema awa. Me ba vrai combattant oyo mvuluzi kimbangu aponaka ba bundela mboka wana, est-ce que ba kutani na bango? Parce que batu ya liboso même bango ba leader ya Katangé bazali ba neve na biso, biso tozali ba noko na bango tangu tokimaka ba repression ya ba maître na bango, nde ba susu ba kindaka tupanzanaka, tozali ba noko na bango na tuni ba yebite ke bitumba o eza ya molimo awa bango bandimaki kosala alliance na ba akolite ya diable oyo bako dirije monde oyo, bandimaki kokotisa bango na source oyo ya biso, source na biso c'est-à-dire source ya elima. Elima elingi koloba te kindoki, donc elima eza saint, saint eza na français, monsantu ezali ba kombo oyo eza na français saint, saint babengi santu batia yango men na biso tobengi yango elima oyo ebatelaka Congo, c'est-à-dire source ya nzadi, source ya nzadi eza na Lualaba fleuve Congo, bake kokotela biso kuna. Alliance wana na oloba ezali nini? Alliance ya AFDEL, donc A alliance de la force F, démoniaque D, luciférienne, donc AFDEL bandima ki bakotisi batu wana pe bapesi nzela. Est-ce que bakutani na ba kolo mabele pona baya kokutana na ba combattant, ba kolo mabele, ba kolo mabele oyo mvuluzi kimbangu apona ki ba bundela mboka? Parce que tangu mokili esaleli biso alliance wana AFDEL akotisi ba anglo-saxon, ba mercenaire, ba Illuminati, ba impérialiste capitaliste, ba multinational, ba ngonyo so ba kota ki na nzela alliance armée ya monde entier kote la kibiso. Kasi ezala ki na ba combattant oyo bandima ki ko se sacrifier, est-ce que ba kutani na bango? Tokotanga lokola
Tata Honda. Est-ce que beaucoup t'as na Tata Honda? Parce que bino bo empoisonna ki Tata Honda. Tata Honda a ponama ki a se sacrifia ki pona bitumba oyo. A lata ki saki. A kei a koti a tiki biloko nyonso. A tiki ba mbongo a se sacrifia. A tiki ba mfumkimbango a lakisiye. Po e bango bazaki ba debt o bazaki na mfumkimbango. Mfumkimbango a lakisiye ke alliance moko ezo ko sale mana mokili. Po nabaya ko balkanize am ya Nzambe. Po nabaya ko humilier le peuple de la promesse divine, peuple Congo. Patata onda andimi ko si sacrifie atiki mbongo, atiki bandako, atiki mbetu, atiki mwasi, alati saki, apakoli putulu ya moto, ake ko kota, ko si naba prière, na kubundela mboka na komba oyo et puis bango ba empoisonné ye est-ce que bakutani nae parce que c'est ba empoisonné azonga moni biso to kufarate biso to zongaka azongi est-ce que bakutani nae pour na ba ya kosenga pouvoir na bib oyo ya poto na musuni est-ce que bakutani na mutu lokola mbuta mangongele oyo andimi ko zongela Nzambe ya ba koko na biso ya ba ancêtre na biso oyo ya génération de génération ba empoisonné ye na bango o ba iko luka pouvoir e pa mundele est-ce que ba kutani na ye ba sengiye est-ce que bango ba maître na bango ba yebite ke za itumba ya molimo parce que bango ba yela ki biso na molimo. Est-ce que batindi pona ni batindi bango te ba kendo ko kutana na bato bako ba vrai combattant o alati saki loko a mutu loko a Tata Honda alati saki alati webs alati ba vrai combattant bango wana o ba landi idéologie o ba tika ba se sacrifier donc tango alati saki alati nza komba molimo mosantu mpungu tulendu ayebisaki yeboye. Alakise ke na 1900 donc na 1990 ba anglo-saxon ba luciferien ba eliminasi ba kosala alliance moko pona koya ko balkaniser âme de Dieu donc source ya monde Congo yango bomoni a moli motango ezuye elakise nde abandi bitumba wana. Oyo lelo basusu ba robimake yaza o nga le père de la résistance nga le père de la démocratie te toza na botosi résistance et bandi lelo te bandi depuis 5e siècle tant ba arabe ba yakiko ko bundisa biso ba memeli biso te bolanda parole ya prophète na biso ba zubiso na ba boumbu tant na 16e siècle ba batu oyo wa ba ye ba bino ba ko roule biso li sous na farine bolanda bonzambe oyo biso to ye li bino ya christianisme ba zui biso na boumbu ba koko na biso ba bunda yango moni molimo elataki papa onda mvuluzi ki mbangu alakisi ye nde alataki teni wana abundeli mboka a faire échouer plan na bango ya balkanisation. Est-ce que mission ya Tata Honda na mokili sila kito et sila kite omoni bitumba obiso tozo sala ezali yo lobi ya ki obundela mais na moni bo continuera toujours bitumba ya ona tuni mission na ye na mokili et sila kito et sila kite toza ba descendant tant on habite toza ba descendant ya ba peuple ya bankoko na biso ba peuple fondateur ya royaume Congo et tumba oyo la résistance congolaise c'est un gros œuvre qui n'a jamais été achevé donc ils ont aussi une participation mission naïe to ko continuer ango aussi longtemps que mokili ezali satan zali akobundisa toujours bana ya nzambe to bandu continuer mission naïe ezali ba bundeli naïe pe bazali ba koma kutu ebele pona ngala za bat ba okan satan ono lobela likambu ya Tata Honda naza adepte ya Tata Honda te
naza adepte ya tata ondate na bo musuni boye me na molimo na tali mpeve kiteli ngai mpeve la kisingai komba oyo banani basala yango et puis na la kisana bandeko ete oyo ya poto o bako yamba batu wana bako kende pa ya ba maître du monde batinda bango epa na bango bango bazwa batu wana ba accepte bango bongo ba pesa bango pouvoir nazo talisa bango ba kolo komba wana banani ezali ba oyo ba se sacrifia balata sac ezali ba oyo ba se sacrifia batika basi na bango ba basi batika mibali na bango na bana balata saki ba kota na losambo kino lelo oyo baza kubunda donc bandeko ya papa mangongele ba bunda ti omoni ba ekochela papa mangongele poison est-ce que batu wana bandeko na biso ba leader banan kasi na biso wana ba katange wana ba kutana na bango parce que bango batu ba poisona ki bango oyo nani mbuta ndombasi mbuta ndombasi kombuni za radio nani Yerodia azala ayibi makambo na kuloba ya tata onda ye muta azala ki penza oyo ba oyo azala ki pene na tata onda ti tata onda ba eko chela e poison azongi na mokili ya molimo me bitumbezo continue yango moni biso to bimili susu bandeko oyo ya kintwala na kuna na nini na Équateur o bandima kotikala bolumbu donc bazungi ndenge tozalaka bapakoli putulu pona kubunda etumba oyo est-ce bake ko senga na bango est-ce que bayebisi bango ke bakende kokutana na batu oyo lokola babundeli ya mboka lokola Chebea bakutana na Chebea ye Jean-Claude Masangu parce que na suka tomoni bae kokanga photo na nani Vital Kamere balakisi ndenge baki kokota biso toza kunate etumba o biso tozo bundeza pona libération spirituelle et matérielle ya peuple Congo partout azali ya peuple Kachopa obino bobengi Afrika ya peuple noir partout dans le monde na quatre coins ya monde a se retrouver azo indépendance spirituelle et matérielle talande mbako boma ba noir na États-Unis tala bande ko na biso bakinda ba noir wana ba wite pa na biso tozana besoin to tonga mboka na biso toz bazonga na esiko ba wita uzomun batu o eske batinda ki bango na bango batu bandimaki koyamba bango ba hebite tumbo eza molimo eza biso te eske batinda ki bango d'abord bakutana na Chebea parce que bango batu empoisona ki babo baboma basasina ki Chebea bango batu basasina bakutani na nani oyo Bazana, bakutana Arma Tungulu, bakutana Cédric Nyanzi, bakutana Aimé Kabila, bakutana ndeko ya la sœur de Aimé Kabila. Parce que autant Laurent Désiré Kabila te, parce que Laurent Désiré Kabila ayaki na alliance ya force de la force démoniaque luciférienne wana na mboka na biso. Et bato nyonso bakotsa ki alliance wana pona baya ko humilier biso, pona baya ko massacrer, ko violer, ko tuer, ko piller systématiquement ba richesse na biso ya ami ya Nzambe, bango nyonso bazana se ya mabele. Ko banana Laurent Désiré Kabila assassinat, Kisasa Ngandu ba assassinat e Laurent Désiré Kabila ayebi parce que Laurent Désiré Kabila zaki porte-parole na bango ba assassinat e ba tumba e na ba garde du corps Masasu Ngandu Masasu Anselme mwana oyo azawana oyo a se déclaré le long Mvuluzi donc ndeke Kanambe assassinat et loko oyo ya pasi bande konabiso ya nkamba ba zwi mwana wana na loba eloko te nazaka na garda ka silence na ngai ba ndeko nabiso ya nkamba ba zwi mwana wana ba pesiye pouvoir na biso ya bonkoko ya mokonzi ya molimo Mfumu Kimbangu alobaki quatrième président kozala roi divin alliance wana o basale la biso de la force démoniaque luciférienne baye kokosa bango bazui pouvoir ba pesi mwana wana lelo mwana wana komi kolobake ya zamvuluzi bande kona biso ba kimbanguiste vraiment bosubelinde tombe ya Mfumu Kimbangu bobwa keli Mfumu Kimbangu soyi
bo craché sur tombe ya fumu kimbangu bo bo sundoli fumu kimbangu bo pesie mu Congo pote bo tika mwana oyo bino bo yebi azali mwana ya bilakeli ya makila bilakeli ya mabe bilakeli ya lucifer oyo fumu kimbangu lobaki vous allez passer un moment difficile et meurtrière. Ba yebi ke mwana o lelo a déclaré ye mvuluzi ye mutasala ba massacre ya tingitingi ye mutasala ba massacre ya ba depti ya bundudia Congo ye mutu aboma ba journaliste ba tiki ye alo ba biloko wana ki attaque mbangu ste mon côté a telemi alo ba un mot est-ce que soki na ba rab un maswa yebi sanga na ba rab mutu abima sala caricature ya ya nani ya Mahomet bomona kindengi salagit na emission nini to na eloko nini Joseph Kabila baki ke ye Simon Kimbangu ba video ezali abi ye Simon Kimbangu te abi ye mvuluzi omoni bango tout d'abord bango ba Kimbangu so batiki eloko wana mvuluzi azanani mvuluzi ye wana mfumu Kimbangu mvuluzi eza sauveur bango kutu babenga ye Simon mais biso ba Kimbangu c'était Tobengaraye mvuluzi mfumu mama awa ah, ba makamsu to lobate me tala batiki mwana wana aloba biloko ya bongo ata Kimbangu ste mokote akosoli eza ko e pa ba suki na barab yo kinde loba ke yo nde prophète Mahomet yo nde komi Mahomet na bango suki ba rotumba yo te yo loba epai na kuna na mboko ya na Rome kende ko loba ke no yonde Jésus sou ba rotumba o te me batiki e balobi e loko moko te talali talandenge ba sakani na mfumu na biso e loko o réponse na ko peso na likambo ya Jean-Claude Muyambo yango na biso toza contre mutute mais bango est-ce que ba kei ko senga ko kutana na batu o bango ba boma. Ok, merci. Na rotuna susu motuna mosusu. Po na nini olobaka komba o eza spirituel, komba eza spirituel. Komba eza physique tozo mona efuba bundana na nzoto bo meyo olobaka toujours komba o eza spirituel. Okokyo meka ko expliquer biso mwa muke po na nini eza spirituel. Matondo. Hein? Na kozwa kaka eloko yo arme. O bango ba yaki nango o Leopold II abotolaki bakoko na biso mboka akosi bango tala eloko ndenge nini bakosaki biso alobi bo na discours na ye ya 12 janvier 1883 na tangaki parti mususu to bandu tanga ndam abi je songe spécialement à l'ère nombreux fétiches de guerre qu'il prétendait n'est point abandonné. Votre action doit essentiellement porter sur les jeunes, afin qu'ils n'héritent point les idées de leurs parents. Et à nous de souligner, quand la connaissance du père est en contradiction avec celle des parents, yaba botinaye, les enfants devraient obéir à celle des missionnaires. Qui sont les pères spirituels. Yango moni bandeko wana ba leader wana katanga ba yé et pas ba père spirituel na bango parce que bazana contradiction na bankoko na bango ba yé pa ya batu oyo. Ainsi insister particulièrement sur la soumission et l'obéissance même aveugle ba nzambe o bango ba yé la biso. Donc o bango ba koloba Yangwana ou na benga foi aveugle. Cette vertu s'applique mieux quand il y a l'absence de critique. Enseignez aux élèves à croire et non pas à raisonner. Donc omoni eloko ya liboso. Et eloko ya mi baleta on a le barage. Combat ou eza combat ya molimo. Na banza na réponse ou na pesi tango o tuninga e ya nono ya liboso. Bat ba ou comprendre. Pourquoi na obaka combat oyo eza combat ya molimo omoni tangu ba elimina si ba sangana ki na États-Unis lors ya chute ya mur à Berlin et deuxième guerre mondiale et guerre froide pardon bolimbisa et si la ki guerre froide et si la ki parce que to sakaki e kozonga yango bomoni ezongi ba tuana balobaki nini
balobaki il faut tout ça la alliance moko na mokili oyo kozala ya force démoniaque luciférien pona tokende na mabele wana na cœur du monde na âme ya nzambe et pas ya peuple na ye peuple de la promesse divine ba bena Congo ba enfant de Dieu ba na Congo ba besi Congo to humilié bango to boto la bango mabele wana to balkaniser yango to zwa koto okuna oizaka na ba richesse ya est wana to sili sa to exterminer ba autochtone to boma bango to violer bango to humilier bango to tcha peuple nilotique côté wana omoni tant no loba pona nini komba o ezalaka komba moko spirituel za musunité tata onda to kozongela likambu ya mpeve ya longo tata onda tangu molimo elakisa kiye biloko wana tangu akende ki kobunde la mboka po acha batu wana nyoso an échec po na acha complot ya communauté internationale contre mboka na biso an échec azali ko sambela boye alobi tata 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 mbala misatu ngeye nzambi ya masemeto yonde nzambe ya bankoko na biso c'est toi le dieu de nos ancêtres ya za ko lobango na kikongo ya nguna ko limbola na balokoto musu pola ite batunyoso bayoka lufutu kila kusambila nzambi ya mase meno eta ona bia ya mase meno bolimbisa ngeye nzambi ya mase meno yonde nzambe ya bankoko na biso c'est toi dieu de nos ancêtres asengi boye lufutu kila kusambila nzambi ya mase meno asengi na biso to zongela kosambela nzambe ya bankoko na biso ya bankoko ya bankoko ya bankoko na biso kia kutukisa mukiwa yi oyo apesa ki biso makasi pe a longisa ki biso a faire gagner sa ki biso ba combattant tozala ki ba umbu contre ba colonisation ba colonisateur parce que bitumba nyoso o congolais abunda na mokili a gagner yango yango bomona rande na buta koloba ba guerre ya Birmanie ba venir o ba sosa ba Éthiopie ba sayo ba guerre nyoso même première guerre mondiale ba koko na biso ba gagner yango même deuxième guerre mondiale ba koko na biso bazala ki ba chair de canon omona bato bango ba ekosenga pouvoir ba kupesa bango masasi mitano ba che bango comme chair de canon ba ye basoki balma bazakuna so ba bandu beta ba masasi ba bomi ah wana bango bokendete ba ebi ke balma bazakuna mais ba na nzela ya mpungu tulendu na force comme toza ba peuple de la promesse divine masasi mitano wana ezalaki kokoma ba 5000 balles ba kuboto la bamboka oyo donc yango aza kosenga to zongela kosambela nzambe ya bakoko na biso wana aza koloba e nzambi si kidisa nza e nzambi si kidisa nza e elingi koloba aza kosenga na nzambe apesa kalme na mokili apesa kimia na mokili akalme ba guerre oyo nyonso ezali koluka na mokili bo omoni bolingo ya mutu omoni bonzambe ya mutu bonzambe ya mutu aza kosenga pepo na mokili loyenge ya batu esila batu babima na distraction do asenga kyango kaka pona biso te mazo senga na batu oyo ba ye ko commettre ba crime na maboko na mboka na biso na mabele na ye soki asali bongo alubi e nzambi akalme yango yonde nzambi sikidisa nza après wana okumona alati voilà voilà na ye asimbi baton na ye makolongulu akoti na ngomba kuna na zamba ake kosenga po ete a protéger mboka Congo
balkanisation wana a échoué à protéger bandeko na biso parce que tango basala ki alliance wana ya AFDEL, alliance de la force démoniaque luciférienne, bazala ki na besoin bas, donc pour ça na bango ezala ki basilisa biso nyonso parce que peuple congolais azwa ko peuple Congo azwa ko bosa na ke tokufa ebele. Voilà tina nini na baka combat oyo ezali combat moko ya molimo omoni tango toko démystifier bolimbisi ya impemaswa omoni tango na ko démystifier ba force maléfique nyonso ba tu nyonso oyo ba sala mabe na mboka wana na kotika mutu moko te même na osein biso ba combattant o toza na poto toza ba bosani tango bandeko o ba telemaki na na Londres bandeko wana ba yebi o na zoloba ezala kiteke koya kosala kobo kati na komba koya kosala kindumba kati na komba lokuta kati na komba non bazala ki na un guide spirituel donc na koloba guide spirituel na biso ezala ki tata onda guide spirituel na biso ezala ki papa mangongele guide spirituel na biso bazali batu donc moni batu wana nyonso tu mfumu kimbanga pesa ki mutu na mutu don e ba ndeko ya Londres bazala ki na longi bango ba ebelo nina koloba ba papa kuda wana bazali ki koteya kati na komba tala ndenge komba ekomaki me tango komba ekomi na loyenge bandeko bayebi te ke na kati ya komba il faut kozala na un guide spirituel na kati ya komba il faut kozala na longi il faut to respecter omoni neti batu ya tata onda okubima te yo kendo sala video yo kendo koloba boye yo kendo koloba inspiration yo kendo koloba makambu te tout est organisé soko kei e pa ya papa mangongele tout est organisé soko okei et pas ya bande ko na biso oyo ba zongeli bonzambe ya bonkoko na biso tout est organisé mais kati na biso ba combattant oyo tozali ya musuni au moins ba msuba wele la ki leader mutunyo sa bosana ki abotama ki leader te ba msuba ye wana pona ba ye bana ba tia bango ka ba pesa bango ba poste na mboka ba msuba ye wana pona ba koma ba politicien yango na baki lokola combat oyo za molimo il faut to cadrer yango politique et kozonga et nambokana et kokoma bénévola ce ko tokota la bang. OK merci naoki ndengo lobi combat esa structuré té combat esa na mbilinga mbilinga kasi osala ki appel na ba commando awa osuki wapi matondo bandeko ibele ba répondaki même bandeko na biso ya Katanga ba benga kinga bandeko ya monde entier eloko wana etushaki bango place na monaki ke ba congolais ba komi ko comprendre ke ba mboka oyo tozali ezali mboka moko ya bisote tozala ba mboka ya bapaya et puis e komi na suka crise oyo e komi na suka e bana na biso moko kututu awa misale ezangi me bana na biso to kobota awa barosa misani et puis bana na biso toboti awa bangwana pe baboti misale ezate awa bango moko chômage ezali donc congolais ba komi ko comprendre à part ba oyo bazali nanu na distraction par exemple ba site mususu ba site wana eza ko sala ko mona titre moko ya bosoni ya bosoto me ko mona ba congolais ndenge ba ko kende ko tala parce que ba komi eloko moko boye ya bosoto ba site o eza ko distraire batu au contraire bo sala ki ba site o pona ko informer batu mais kaka batu wana kuna ba kote li lisusu na nzela ba site ba sombi ba milimo wa ba journaliste ba komi ko distraire lisusu ba bundeli ya mboka ta na sala ki appel batu bandimaki batu ba répondaki kasi ba susu pe omoni ba sengi omoni na l'argent et le nerf de la guerre mingi pe batali ah bongana okendo bundela mboka bongo libota na ngai ba ope baza kuna na mboka babime oui mfumu to landio mais awa il faut biso na to bimisa bana na biso na basi na biso ba ya kuna comme ça biso to bunda mboka oyo baza kuna mais il faut ezo senga nini mbongo
basusupe oya awa balobi ah mfumu biso tozali pre mais biso pe talaka ka ifo bo mbongo basusu balobi bongo menga na tuni natali po anga zong sa ya noté na ukaka na bike est-ce que ngai oyo na se sacrifié pona kobundela mboka nani azo pesa ngambo nani azo soutenir ba vidéo tout ça la notion de la nation nyoso o banda na banda eza mbongo nani na senga mosole pa ya nani bo pona nini nga nazo kobundela mboka nazo senga mbongo te bo bino bo senga mbongo est-ce que siko bo ebisa biso bolobaki tokowa pona ekolo ekolo ya ngonde Rwanda bolobaki fidélité au peuple peuple ya ngonde o boko protéger peuple rwandais ougandais burundais ba combat ba commando ya solo bayaki bandimi sacrifice wana ya ngoyo matondo na mutuno otuni tokozongisa boye bana ya Congo bana ya Masina boye bindenge ba imilia bino batika bino bozala ba pauvre bakoma kufinga bino bakoma koseka bino me bino batu bokangaki retour au Congo de l'esprit démoniaque RCD bokangaka bango na maboko bana kimbanseke bana maseya ya kingasani bana mikondo bokangaka bolakisaka ke changu ekwe yakate ba komando bazali tangu toko banda ba operation na biso ya révolution ya jugement ya armée populaire bozala na sima ya batuana ata azali komando moko bino bozala na sima na ye parce que ye azali formé omoni armée sans académie militaire ce n'est pas une armée ndenge o ezawana na mboka na yebisi bino eza ba secret ya mapinga ya monde entier o nazo pesa na notion de la nation armée sans académie militaire c'est pas une armée soki mokonzi na bango akweyi bango nyoso pe bakweyaka mais oyo ya biso eza armée ya mpungu tulendu armée ya bankoko na biso soki commando atelemi bozana sima na ye tangu ya ba soulèvement populaire soki kanambe atindi ba mercenaires na ye wana ba policiers wana tangu bayaka ta balati ba casque commando ayebi ndenge balansaka ba grenade okay. Omoni tangu commando azo ko lancer grenade ba bombe oyo ya biso artisanal ata mukili mobimbe sala kamoto parce que peuple soka komi humilié ye moka koma ka bombe atomique tangu ba bando ko lancer ba nini ba grenade wana batu wana bakozika ba bombe artisanal boko sala yango tangu toko lancer ba commando pe oya solo bazali kuna bako kanga batu wana parce que baebi esika vital kamere azalaka baebi esika kengwa dondo azalaka bisika bizima azalaka bisika rubero azalaka bisika bisengemanda azalaka bisika ba kolabo wana nyoso boko kanga bango na maboko tokobot ata bomoni ke tangu na koloba bo ache banani ndenga chaka wana ache ba mercenaire nae na ba coin stratégique ya Kinshasa bino bozali bana Kinshasa bokangaka ba Rwanda na maboko donc tangwa che bango wana commando azo kobwaka lacrymogène bino nyoso bozala ya kolala tokosilisa bango tangu bako sila wana basusu bako yate bako pakata na le même jour bako kima na Brazza et puis na banzela Brazza wana esito ebi banzela nyoso bango bakimelaka tokovandela bango kusin tokobotola ba Congo tokobot esiko ba kende ko bomela biso ba depth ya bundu ya Congo tokobotola Kinshasa wana tokobotola bandundu tokobotola Equateur tokobotola Kisangani et puis tokokota malema bino bana ya ngaba o mwana kibunda mwana mwanza mwana manzengele mwana ya kianza mwana ya donki mopulu mwana botelema bana kimbanseke mwana mavyokele mwana ya
Mikondo, Nzungu, Kinkanga, Botelema, Mwana Ngiringiri, Telema, Onga na Vandaka, Mwana Laki Mai, Lak Mwero, Ona Lingwala, Botelema, Bino Nyoso, Kishasizam. Donc, Ezama Bele, Nabiso, Ba Komando, Bazali, Pretoko Botola, Namakasi Nabiso. Et longo na makasi ya bankoko na biso toko botola mboka na poneza ya biso matondo. OK, to comme na suka na opesa yo 2 minutes ko za la penda mulaite o expliquer biso opesa conseil na baonyo so bazola na biso na mukuse penza. Na mukuse bandeko to lobi mingi. O na lobi na banza to comprendre. Makambu o na lobi elingi ko loba boye. Mokili Mobimba. Mokili Oyo Ezali dirigé par le diable, Satan. Satan wana asangisi ba illuminati, ba anglo-saxon, ba multinational, ba impérialiste, ba botola biso mboka, ba humilié biso. Pona tozali bana ya tata Mokili. Congo ezana centre du monde, l'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Toye ba ete bitumba oyo ezali bitumba ya ba diplôme T, ezali bitumba ya PV ya longo. Bobima na ba nzambe oyo ba memela biso ba nzambe ya ba paya. Yango wana ba roula biso na ba farine tokoma ba l'échec. Batu na batu bazali na bonzambe oyo ya bango lelo oyo basekaka bango lelo bakomi ba grande puissance économique du monde. Mais biso oyo tozali na terre fertile tokomi ba l'échec likolo ya koyamba ya la foi et ya foi aveugle ya koyamba biyamba yamba banzambe ya bapaya tozongela bobiso ki bon koko na biso ndenge basusu balobaki tango na kende ko saka na ibale awa pona kochola babi tango na bi guerre oyo ko zonge sika yutaki balobi yo ke ko saka na ibale ya bapaya na kutuna bango sanza oyo bimaka na likolo ndenge tozana Belgika eske za sanza ya bapaya moyo oyo bimaka na Chine ezakara moyo ya ba chinois eza moyo ya ba congolete eza moyo ya ba belgite tozongela bonzambe ya ba koko na biso ndenge tata undazalai koloba tokozongela iloba na ye pona kusukisa tata nge nzambi ya masemet luvutukila kusambila nzambi ya masemeno ki ya kutukisa mukiwiwa. E nzambi sikidisa nza. Yonde nzambi ya bankoko na biso, c'est toi le dieu de nos ancêtres. Tozonge la boko sambe la nzambi ya bankoko na biso. Yende mutu abimisaka biso na buumbu ya bapaya, pe yende mutu akobimisa biso na buumbu oyo tozali nango lelo na guerre d'agression. Matondo, Botelema tobunda elongo avec une discipline spirituelle. Nako senga eloko na ngaya suka nako senga na bandeko nyoso ba nekongo ba na Kongo ba bena Kongo nyoso. Tangu révolution ezako salma contre ba anti ba terroriste ba botoli biso mboka tangu toko telema bo meka ko sala pillage te. Banda kuna bango bobuka eloko te ekokoma banda ku oyo tokutya bana na biso bazali na babalabala o bakomisa bango basheke o bakomisa bango bakuluna bana wana bazali ba main d'œuvre ya mboka bana wana bazali ba corps de métier ba hôtel na bango batongi bobuka ata eloko moko te pone kozala ba centre de formation bo sala ndenge ba ba papa na biso ba sala kite le 4 janvier 1959. C'est vrai, soulèvement salamaki ba kimisaki mundele o azaki na mapinga o azaki na minduki ba kimisaki ye. Kasi bomona ki tango ba soda mikuse ba bimaki ba kangaki lisu moko ezalaki salite. Pona tango ba moni
ba viol ba komi ko violer ba basa mindele ba komi ko piller et pe ça qui ba soda o ba kengela ka mboka ba soda fumki mbango ya mkuse somo alors na ko senga na binu bo sala e loko wa na te komba o ezali komba ya PV ya longo. Merci na binu nyoso bolanda ki biso nde tokutani na mbala ya sima na lobili susu mbula elamu na balandi na biso nyoso partout dans le monde.